Bonjour, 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 peuple de Dieu, bonjour, bonjour. Mais les sous tokutana na bino, eza mama mikolo, tokutana na bino te. Mais les sous nzambe apesinga mateya po te na memi na bino. Yango wana na ye, yango wana tokanga miso po tobondela papa, topambolo tokumisi oza Nzambe, unique Dieu, véritable Dieu, nzambe alikamwa, motami na ye na moto, chirurgien na ngai, na pambolo na kumisi avocat visible na ngai, joa lokumu bongo na lokumu bongo na masanzoli, na na kokali na yo, na naza lokola yo, de juste juge avocat visible oza Nzambe. Merci Seigneur, bati biso anda tongo kilongongo yo papa, ni tozaki na mona tongo bazate batiki biso, ba biso biso ngongo yo papa tokumisi yo papa, parce que grâce ngono eza likolo na biso, na biso biso batama bende totika na mokili, batama na batiki biso, yango papa tokumisa yo, toza kodore yo kokumisa yo oza Nzambe, oza likolo na nyonso. Sois béni, sois loué, élevé parce que tu es Dieu. Merci Seigneur. Nous devons matin na biso eza na Luc chapitre 10 verset 38 à 42. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Comme Jésus était en chemin avec ses disciples, il entra dans un village et une femme nommée Marie les reçut dans sa maison. Elle avait une sœur nommée Marie qui s'était assise aux pieds du Seigneur, écoutant sa parole. Marthe, occupée à divers soins domestiques, suivant et dit, Seigneur, cela ne te fait-tu rien que ma sœur me laisse seule pour servir? Dis-lui donc de m'aider. Le Seigneur lui répondit, Marthe, Marthe, tu t'inquiètes et tu t'agites pour beaucoup de choses. Une seule chose est nécessaire. Marie a choisi la bonne part qui ne lui sera point ôtée. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, tel Nabiso Ezali choisit la bonne part qui ne sera pas ôtée. Tel Nabiso Ezali choisit la bonne part qui ne sera pas ôtée. La bonne part Ezali. Baso banabiso ni. Baso banabiso Jésus azali koleka na nzela na badisciple na ye. Et akotaki na village moko, akutani na mwasi moko, kombo na ye ezalaki Marthe. Marthe wana a recevoir Jésus na kati na ndako na ye. Marthe a recevoir Jésus na kati na ndako na ye. Je ferme. Marthe a recevoir Jésus na kati ya ndako na ye. A recevoir Jésus. Tant a recevoir Jésus, Marthe sikoyo akoti na kati ya distraction. Na kati ya distraction, azosala ba nouvelle, ba beaucoup de choses. Akomi kolamba, azo préparer, azosala boye, kosala misala ya ndako. Alors Marie sikoyo a comprenaki. Marie ayaki afandi na makolo ya Yesu azoka parole. Mais mutu akutanaki na Yesu, mutu ayambaki Yesu tangu Yesu akotaki na village wana ya na mboka wana ezalaki Marthe. Mutu akutanaki na Yesu, mutu ayambaki Yesu ezalaki Marthe. Mais Marthe akotaki na distraction, akomi kosala ba kolamba, kosala ba makambo ndako, ko nettoyer banini, tandis que bazalaki na Marie siko a comprendre, sœur na ya comprendre Marie aye afandi makolo ya Yesu pour ayoka parole. Pour ayoka parole, azwa quelque chose na part en Nzambe. Abino Marie a comprendre, mais Marthe azana kata distraction. Marthe akoti na kati ya distraction, abandi kokende kosala musala, kopangusa, kolamba, konettoyer ndako, kosala bo, tandis que ndeko na ye Marie a comprendre bi non, ngana zwa bonne part. Olenga na kota na kokende pe ko aider ndeko na ngana za na makolo ya Yesu na yoka parole.
yango wana balobi na biso teme biso ezali ke mpona bonne part choisi bonne part na yo oyo moto akoki kote yango te luka kote ya bien oyo moto akoki kolongola yo te. Po Marthe ayambi bénédiction mais apporte une distraction. Bénédiction ezoya pa na ye ayambi yango ekoti na mbongo na bango ayambi yango akoti so na kati ya ndako na ye mais akotisi distraction. Abandi kosala mosala konettoyer kosala mosala ya ndako mais Marie à comprendre abi non ngai nafana makolo ya Yesu po nazwa quelque chose parce que liloba nzambe ezali guérison ezali bomoi ezali nzela elakisa biso nzela elakisa biso bomoi liloba nzambe ezali na bonne part soko olandi liloba nzambe quelque soit quelque chose ekomeli yo lokolo kandi oza lokola na bonne part eloko moko te problème ne kozwa solution ntango oza kaka na makolo ya Jésus ntango oza kaka na bonne part ezala moto ekomeli yo ezala eloko nini ekomeli yo ezala likambo nini yo accident maladie na mbeto hôpital eloko nyonso ekokomela yo ntango yo mpona bonne part Jésus Christ de Nazareth ntango yo mpona bonne part liloba ya Nzambe eloko wana ekoshue yo nde moto kolonga yo nde moto kozwa solution eloko mosusu eyaka nango eza nango mopaya eye po ekende nango eye nango mopaya eye nango efandi nango etali boye emoi nango eloko kati nango te eke nango yango moko nde balobi le prince de ce monde akoya me akuta yo te na eloko na ye ntango akuti yo na eloko na ye nde akofanda mais soki akuti yo na eloko na ye te akobota mbango ye moko akokende parce que aye na ye mpa na yo akuti yo na eloko na ye te malade eye na nzoto na yo ekuti yo na eloko ya diable te ekei eye nango me ekei blocage eye ekei souffrance eye ekei parce que ekofanda te parce que yo mpona na yo bonne part ntango yo mpona bonne part quel que soit maman papa eloko nyonso ekokomela yo ntango yo mpona bonne part oyo moto akoki kote yango te c'est Jésus Christ de Nazareth c'est la parole de Dieu oyo moto akoki kolongola yango te eloko nyonso ekokomela yo ezala bato baseki ezala bato batoli eloko wana ekopota mbango ya moko ekei etiki yo parce que yo mpona bonne part wana oyo yo mpona moto akoki kote yango te ezali Jésus Christ yo mpona yo fandisa kati na yo moto akoki kote yo Jésus Christ aza te loba yo moko otika Yesu yo moko oboya otika mais soki yo moko okangami na Yesu okangami na que ce soit passe souffrance lokuta eloko wana yo mpona ekososomi te eloko wana yo mpona ekotika yo te eye nango mopaya na nzoto na yo mpo lobi ekende eye nango mopaya mpo lobi epota mbango ekende eye nango mopaya mpo epesa Nzambe gloire mpo ezongisa gloire epai ya Nzambe epesa yo témoignage olobaki tala eloko boye ekomenaki nga tala lelo nakomi boye tala eloko ekomenaki nga mokili esekaki etolaki egangaki mais tala lelo nde nakomi bilo mosusu eyaka nango moye na biso bana Nzambe mpo epesa kaka Nzambe gloire nde to batinaki Yesu tala moto oyo abotami boye mpo na nini eza bakoko na ye moto basungaki baparent na ye moto basungaki ezali lisumu Yesu abondaki eza lisumu te ezali mpo gloire ezonga epai ya Nzambe eloko mosusu eyaka ekomelaka biso bana Nzambe pour gloire epesami na Nzambe pour gloire ezonga epai ya Nzambe pour gloire ekende epai ya Nzambe mokili etalobi tokaki boye te etala tomoni yango te tomoni yango boye tomoni nde mosusu mais tokaki nde mosusu wana ezalaki mpo Nzambe azwa gloire pour biso bana Nzambe topona bonne part Nzambe akotika biso te que ce soit souffrance que ce soit passe que ce soit monyokomi que ce soit bitumba eloko moko te ekolongola biso mutu moko te akoya kote biso na makambo oyo biso topona Yesu Christ Nazareth na nzela oyo biso topona ya koyoka liloba Nzambe mpe ya kozwa bonne part oyo topona Yesu Christ tolanda nzela wana mutu akoyi kote biso yango aza te yango wana balobi ntango Yesu ayaki akoti na village wana Marthe mutu ayambaki Yesu
Tant ayambi yezu akotisi yezu na kati ya ndako na ye mais akotisi distraction. Ambeni ko ke no sala ba nettoyage ko sala boina boye ko lamba ko tumba ba Thomson ko sala ba fumba ba kwanga abosani ke il fallait Marie atali abi non muto aye ngafuna zwa bonne part aye na bénédiction nanga aye na lipambo nanga aye na eloko boye nanga aye posi sa maladie nanga aye posi sa souffrance nanga aye posi sa chômage nanga aye posi sa passe nangai soni nangai humiliation nangai non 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 ngafuna fana makolo na ye nya yoka liloba nzambe tant Maria yaki alobi aba comme il avait sa sœur Norma Marie qui s'était assise au pied du Seigneur, écouter sa parole. Il y a fanda qui n'a pas Jésus Marie pour la parole de Dieu. Il y a saisi quelque chose. Marie a compris qui. Avec le mouton le quoi la côte il faut qu'on a soit guérison nanga. Mouton le quoi côte il faut qu'on a soit musamoué nanga. Mouton le quoi côte il faut ngai na soit mukanda nanga la zoluka. Mouton le quoi côte il faut qu'on a soit mubali nanga mwata nanga la zoluka. Mouton le quoi côte il faut qu'on a soit bénédiction na la élevé. Il faut qu'on a la élevé. Oza ani nanga. Nzamba le comme ça grand. Nzamba le comme ça munene. Nzamba le ko élevé nga. Oza ani nanga. Il faut na fan na makola Yesu. Pour nous recevoir quelque chose au monde où otenga yango. Et moi Marie associé là qui avant là qui na makolo ya Yesu ayoka la parole de Dieu. Mais balobini Marthe occupée à divers soins domestiques. Sylvain et dit Seigneur, cela ne te fait-il rien que ma sœur me laisse seule pour servir? Dis-lui donc de m'aider. Marthe nous a causé une distraction. Il est à recevoir à cause de Marthe, il est à recevoir Jésus à côté de la catastrophe. Mais à côté de la distraction, à l'autre année, ma il ne suit pas Jésus. Et qu'on va dire, ah, Jésus, oh, ils ont tout mis ça au thé. Vraiment, nous avons salam salanga moko kolamba ko salani pour te servir. Au cocu ko le marité, aya ko edenga. Marthe a contacté la carte de distraction, mais Marie a compris qui a compris qui oh ils étaient à saisir oh ils étaient à 6 mois c'est les qui tout ce qui est à 6 mois pour te comprendre que la fin de l'année tout si ça te compte en 2009 non Marie a dit non n'a pas compte à boiter en 2019 nana kokota na bapasi ote nana kokota na maladie ote nana kokota na minyoko ote nana kokota na humiliation te nana kokota na stérilité ote nana kokota na zanga mukanda te nana kokota célibat te nana kokota na ba na kindoki te nana kokota na ngai fo na saisir eloko moko. Marie a comprendre ki aye ko fana makola Yesu pour ayoka parole nzambe ayoka saisir eloko moko azoloko na ye abi 6 mois déjà eleki tozo kota siko na 6 mois mususu. Non, nous avons parlé qu'ils ont une élévation dans la ils ont un quelque chose dans la non, Marie a compris qu'il y a fait ma cola Yesu, a parole de Dieu. Mais Marthe a été distraction. Ayambi, mais à cause de distraction, comme il y a là. Mais Marie a compris a fait ma cola Yesu pour ayoka. Il a saisir année na ye et les capables battre. Tout compte en 2019. N'a pas de problème, n'a maladie, n'a mitomisani, n'a son, n'a humiliation, n'a kozanga, n'a kolela, n'a minyoko. Non, tout côté en 2009, n'a makambo sika, n'a élévation, n'a paix, n'a joie. Marthe a compris qui. Marthe a compris qui par na ye. O nous avons côté à monter, dans la fin de ma Jésus. Telle chose allait choisir bonne part. Que personne n'a été côté à monter. Bonne part dans les années. Fan la lobanzali, côté à distraction, côté à ma campagne, par mes années, au salaire mingi, aux yeux na opi le comme côté. Aux yeux le comme côté. Bonne part dans les. Quoi est-ce que ma cola Yesu? Vous mettez ma cola Yesu. Fan ma cola Yesu. Aux bonne part au mari afin de ma cola Yesu. Avant de la bonne part na ye à saisir en go bonne part na ye. Mais Marthe a cause qui distraction. Mais Jésus a dit répondait qu'il le Seigneur lui répondit,
Marthe, tu t'inquiètes et tu t'agites pour beaucoup de choses. Et ça fait la bateau va s'inquiéter, va s'agiter pour beaucoup de choses. Il y a beaucoup d'eau, il y a monde, aniazo nyonso, amona nyonso comme les kaka siko, asa se s'inquiète pour mitungisa. Ok, Bible le mine to mitungisa mate lobi na biso eza ya Nzambe. Tala ndeke na likolo asala biloko te mais aliaka. Jésus a répondu, une telle chose est nécessaire. Marie a choisi la bonne part qui ne lui sera point hontée. Marie a pris bonne part naïe. Oh, mon côté a pris kolongolango. Ah, koki kolongolango te, que ce soit eloko nini ye, muto koki kolongolango azate, que ce soit nini komeli yo, et a choisi bonne part naïe. Afin de makola Yesu, ayoka liloba Nzambe, oh muto mota koki ko ote yango. Il y a un thème de allez choisir bonne part. Oh, mon côté, à quoi côté, mon côté, bonne part, oh, yo, au pony, bonne part, des années, au pona Yesu, au fan de ma Yesu, au parole à Yesu, au kakadilo banzambe, il y a des alis là, il y a des alis bon moi, il y a des alis guérison, qu'est-ce que soit pour problème qui est comme Elio, comme au pona, bonne part, comme ma mari, a dit bonne part, et l'autre, mon côté, comme la yo. Tout ça, l'équipe de 2018, tout ça, l'équipe 6 mois. Tout l'équipe déjà, janvier, juillet, tout ce qu'on a tout ça, qui est pour tout 6 2018. Yo kokota kaka na makamboana. Ukokota kaka na makambabe, ukokota kaka na ma haine, na ma colère, na ma méchanceté, na kotola, na koseka, na koyima, na makambabe. Non. Okota kaka na ba mutungisa na binyoko na non. Il faut qu'on a bonne part. Bonne part na yo izani. On a bonne part na yo oza na makola Yesu, oyoka parole à Yesu. Pe otiamo na misala, ni bakenda ke église, na ke liloba Nzambe. Est-ce que tu as na misala? Il faut tiamo na misala. Tout ko tiamo na misala e ko gota ka muma. Bonne part na yo oyo au choisir ekobota mbuma nzambe na biso okaka biso soni te que ce soit likambo comme elio nzambe na biso atikaka te akisa masoni te abwakaka pe te nzambe otondimeli ye atikaka te soki oponi ye bonne part ezali Jésus Christ Nazareth soki oponi ye akotika yo te akoki biso soni te que ce soit eloko comme elio akotika yo te balobi soki ozoluka délivrance ndima batuka yo soko ozoluka okoma grand ozala élevé ndima humiliation koya humiliation yaka pamba te eyaka na élévation eyaka pamba te eyaka na humiliation ntango mokili humilié yo eseki yo etoli yo na ntango nde nzambe aza koeleve yo koto bazotola nzoka koto nzambe azotombola mokie azoeleve yo soki ozoluka mpe ndima guerre bitumba eya ntango bitumba ekoya obundi te omona mpe ekoti okaka te cesse le pe ntango guerre esili omona cesse le fe wana sikoyo mpe ezokota ntango ozoluka mpe yeba guerre ezoya ntango ozoluka délivrance yeba bazotuka yo bakotuka moni okangaki jeune monaka moto moko ye aswanisi yo moni atuki yo mais yo ozoluka délivrance ntango ozoluka élévation koma grand ndima humiliation eyaka po emema élévation au contraire humiliation ezalaka élévation bato bazotola bazoseka azwi amoni yeboye wana sikoyo yo nzoka nde moke nzambe azotombola azomakisa ye mokili yebi te ntango ozoluka mpe c'est la guerre ntango ozoluka victoire combat moko mutu moko aya luki yo combat bundisi omona pou ogani otomboli maboko lobi nazwi victoire pona bonne part ndenge Marie aponaki bonne part ya Marie ezalaki nini afanda na makolo ya Yesu ayoka parole de Dieu yango nde ezali lipe ezali bomoi ezali nzela ezali guérison ezali paix ezali joie mais Marie mutu ayambaki Yesu ntango akotaki na mboka na bango akotisi Yesu na ndako na bango mais Marie akotaki na kati ya distraction
ndeti sikoyo tozali tozokende mpo tosisa année tokota na 2019 eza na bato mosusu bazocomprendre te eza moment na ye eza temps na ye asaisir yango azokota na kati ya distraction eza bato mosusu azocomprendre te temps oyo toza na ntango ya tribunal eza lokola omati na avion okomi place moi ekomi okomi kobanga okomi na ntango wana puis 6 mois déjà eleki sikoyo tokai na 6 mois po tokota 2019 non il faut vraiment naluka nzambe ndenge Marie aponaki bonne part faut topona bamama bapapa topona bonne part na biso ezali topona Yesu Kristu aya na bomoi na biso afanda ye nde azali solution ye nde azali guérison ye nde azali lobiko ye nde azali élévation na biso ye nde azali paix azali kimia azali bomoi yango na thème na biso ezali choisir la bonne part oyo motu moko takoki kote yo yango oyo bonne part wana ezali Yesu ndenge Marie akompanaki ntango Yesu akotaki na village na bango Marthe abengaki Yesu ayaki na ndako na bango mais Marthe akotaki na distraction mais Marie apusaki ye afandaki na makolo ya Yesu mpo azwa part na ye ope komi moto afanda mpo azwa part na ye akota nango na 2019 choisi par na yo et encore du temps ato kotaki na banzela mabe ato zalaki na makao mabe ekomi temps opona ofana makola Yesu ozwa par na yo o mutu mota ko ote yango ba mama ba papa na sipiye bino na bondeli bino boluka bonne part na bino ato zalaki ndoki ato zalaki na bakisi ato zalaki na bangaka pona bonne part na yo tika pona kota siko na part ya bien oke mutu moko ta ko ote yo eza Yesu Kristo yenda azali bomoi azali nzela azali lumière na kombo na Yesu Kristo na pamboli bino na pamboli bandako na bino na lobi pona bonne part o Yesu Kristo abombeli bino o mutu moko ta ko ote yango na kombo na Yesu Kristo Nazareth nzamba pambola bino apambola bandako na bino apambola bino esika bozala ba vacances partout bokende vacances po bozanga malamu na kombo na Yesu Kristo amen.